Welcome na chaîne Nangai, na yeli susu, na yeko lakisa susu, edo kongwa ya sika. Obisono soto yebi, to lamba kango, to salamo na ndenge niyo so oto yebeli. Me mama lifale ilo, ayesu na modena na ye o nini ako yoko lamba. Oyeza linduna na biso ya bite kute. Bite kute kuto yebi yango oba bengi na kombo ya kalalo. Eza nango na wawenze, sutu na tango yo, ekomi nango ebele. Yangwana yeko lakisa modelu o ngana lambe la bite kute kunangai. Yango tozo kende kolaksa biloko nina biloko nini oyo nga na salaka bite kute ko toza na mbisi na biso okoka okoka oyo ezalini zombo tozo ma na mbisi na biso toza na tomate le tro sala na tomate ya linzanza toza na aubergine toza lina matungulu toza na poireau toza na pilipili toza na ail na biso oyo ezali mafuta na biso tokolamba na mkona lelo oyo ezali mungwa all purpose na toza na ndunda o tokolamba na mukolo alelo bite kute ko yangoyo toza na mbinzo toza na makoso makoso o eza makoso ya ngulu te eza makoso ya ngombe na sabiso no soto yebi tokana na ba shop to mona makoso ya ngombe yango oyo pona ata na zui na tokisi deja yango yango na zo mona eza ya kotokisa mbinzo yango oyo omwana sina sukoli na tiango na maya moto esalo kwa mwa kutoka mukie apre na sukoli yango bien bien po isaka pe na zelo do makoso to si to tokisi po na tempo isoka pe tempo na kutokisa ya ona sina tokisi yango libela tokisi yango kaka na mungwa me fo so tempo elemba po isaka mwa mukie makasi fo poso nango elemba na kishasa to mona ki na ba video mususu balongola ki ba poso te ya aubergine balamba ikaka na baposo nango me biso tokolongo la poso tolongo la poso pona nini tomona ka ke aubergine awa mona ezoko ngala donc ezaka na kisi o bapompaka na likolo yango wana omoni ba produit wana ba produit chimique eza malamu te na kolia yango wana tolongo la poso likolo poto zwa kaka na kati nango tozoke kosukola ndina na biso ndu na mususu ezaka mwa makasi ozobena ozolongwa lokwa basinga ne to sa matembele ozotala pe tamusu ndu na mususu ezaka na ba fleur kwa ndu na no bien bien musupe moni o eza na fleur olongo liango fleur nango yango yo ko ndu na no bien bien oza na tina ya kozwa mbilike obuki yango na maboko. Na mswe esili ko sukola sikoyo tozo tiango mwa mai tia mai mai mingi te tozo vino tiango na moto ndunga mswe zo toka sikoyo tozo vino ko tia aubergine na biso na kati ya ndunda okati kati aubergine ne tolobaki tolongoli yango poso totie likolo ya ndunda na biso totie pe mwa mungwa na biso mokie na likolo nango apre wana tozipiki etoka ensemble na aubergine na ndunda asiko tozotala ndunda na biso ndenge ezotoka tokobi kobala aubergine eke na se ese elembi aubergine eyi pe na se tondunda awumela awumela na ye te alatanda nde ndunda na biso se etoki boye tozo lakisa ndenge awa tozo sukola tozo tokisa oyo ezali mbisi na biso tozo tokisa oyo tozo tokisa mbisi po tosukola yango bien bien nde naloba ntango nyonso ke ezala na bamafuta likolo nango mpe kozala na zelo ifo simbisa yango mwa moke moto
après wana osukola ngona maya malili bien bien to zipindu na nabiso ato zo la kisabiloko to bongisi pona kolambela ndunda na biso po eza biloko to bongisi ndeto lobaki to zana ai to zana matungulu mbinzo na biso poaro to kati tomate na biso yangwana oyo ezali makoso yangona ina lobali kampona makoso makoso to kolamba ngo ko tokotanga na ndunda na mikuwa na ngote do to zo zwa makoso na biso tozo longola ngo ba poso oyo ya likolo kwezali ndunda na biso don to kotia ba mikuwa te lelo nazo sala mafuta oyo na place ya huile d'olive to sunflower nazo sala oyo ezali bien pona health don pona santé eza pena bien za mafuta ya mbila eza lokwa mafuta mbila eza pena bien pona kolambela pe kande to lobaka otie bele bele te ok ah siko tozo ke nokotia o eza matungo na biso na bilo na mafuta na mchoto kali we wana tozo tia poaro la boye ozo mona ke ezo bimisana solo ya kitoko ozo kalinga na biloko na yo ebela bien po ndunda na biso kuna ezo toka tomoni tomatungulu elungi tozokende kotia ai na biso leka na lobaka nga alinga ai mingi yo tia na désir oyo lingela so olingela sola ai te otie mokie na yango tozokende kobakisa tomate totie tomate na biso yo moko ozomona na miso place ozali mama papa done elenge ya kotala ngo boye na miso doko ozwa ata sosi yango ka ya pamba mpe obandi kolia na kwanga na mwa likayabu pembeni dozeli biloko na yo ebela bien bien matungulu ebela na tomate ozeli mwa ndambu sikoyo nazokende kotia sosi na nga na kata ndunda sosi na biso ebeli omo ndenge sosi elibeli biloko nyonso elembi tozoke na kosopa ngo na kati ya ndunda sikoyo tozobalula ndunda na biso na sauce oyo totie otika siko ndunda na biloko tozi kotia ba matungulu etoka ensemble nsima na ngo tokokende kotia mbisi na biso na kati ya ndunda tozobongisa mbisi na biso po towanda kotia etoka esangana mwa ndambu sikoyo tozoke na fungola totala ndenge ndunda na biso esangani na sauce totiaki wa moni yango tobaloli esangani bien bien tomo ndenge esangani yaya ifo kokreye mama ifo kokreye eza malamu mingi kokreye kochanger babiloko
sikoyo tozuke no tia mbinzo ko mbinzo za eloko moya makasi tango nyosto le ozoto ksa mbinzo ko tiango mungwa ko ezala bien ezale lengi yango tozuke no tia o ezali mbinzo na biso totie totie na kati. Tiana mungu wa penzate totaki mwa mungu wa mkie. Kutiana mungu wa tembinzo totokisie na mungu wa. Mbisa wukakapele wazo tokisango fotia pe mwa mungu wa. Nango tozo ino kutia. Oezali mbisi na biso. Tobongisa ki nzombo. Tobakisa mwanda mba mai. Po eto kambinzo ele bapo mbinzo azara makasi. Tona tozo kene suko zipika, eto kasusu mbinzo etoka. Tozo kene kotala ndunda na biso, ndegezo toka. Mwone mwone ndegezo toka. Na mbisi, na mbinzo, makati. Siko tozo kene ilo kwa suka. Koto kutia na kati izali makoso na biso tolongola ki mikuwa nasa tozo mona nenye za elembi elemba makasi makasi penate ya mwomo na zoki na kutia mwe ilo kwa suka ko eza apena ya kulemba ko eza apena ya kulemba te yangwana na zoki na kutia mwe ya suka apre wana tozelisa mwomo wa mukia ta 10 minutes mloko na biso ebeli. Na oke tia siko yo, makosu. Nena loba atangu nyoso, kuzana posa teutia kaba tomate bele bele bele. Kuzo tala kantite ya biloko na yo. Muninga kantite ya biloko eza mingi me. Na tena ngakaka linza nza moko. Okay. Siko yo, tomunike makosu ekoti. Me ukoko tika ngo tangu mulaite toko mekape mungu ato yeba soki mungu ekoki komisa to baksa libela eto kansam mungu ekoki te ufo baksa mungu weza mungu na biso to buzo baksa. Zela na mungwa wana kouti kotia polende na meki na mwone pena keza na mungwa te na mwone na baksi mwa mungwa na te mwa mingi ele kapete po tokotia mwa gu na biso na suka kotia pilipili inyezo toka mwone ndenge sangani ko tozomeka mungwa ya suka toyeba na biso yo sava me tozobakisa mwa gunda mbu po epesa ngo elengi lisusu ndenge na lambi boye. Soko linga mbinzo te, uza oblige peka ya kotia mbinzo te. Ukukotia no peka makoso na yo, na mbisi na yo ya kukauka. Swati pe, kote na yo, mbisi noka ya kukauka ya pama na nduna na ndenye kaa yo kulingena. Me na makoso, soko liaka makoso, iza pene lengi. Na kulia yango. Na watu zume kasusu mungwa, moni kesava. Kumuni siko ke sava blo na biswe beli, toko mna biswe na suka. Toke servi, luna na biswe, lubu na biswe ya lelo ya ngoi mama meka. Nye tuloba atangu nyo soko lambe sila gate. Toyo, kumuni ke blo na biswe za redi, mungwe koki. Kamunyo so sava, siko tozo ke nepona, ko servi biloko na biso. Nango oyo, luna na biswe tolambi lelo, mbisa koka oka makoso ya ngombe. Ekwina mbinzo na kati.
tokomi na suka ya elubu na biso ya mkona lelo. Oto lambi ezalaki ndunda ezaki bite kuteku. Na mbise ya kukauka. Mbinzo. Biso moto yubi mbinzo. Eze loko mweza na proteini makasi. Makoso ya ngombe. Neka na uchiko lakisa mama. Sukola makoso no bien. Ote na moto. Osopeli mwa mungwa. Otokisi yango soke lembi. Olongoli mikuwa. Ozu kaka misunango ya pamba. Ndoko ote na kata ndunda na yo. Lobo, landa kaka ndenge onga na saleli. Meka soki na nosala yango te. Ezamba liboso moni. Meka landa ndenge na saleli ndunda na nga okosepela. Na yango na nalo bana ndeko moko. Oya zo tala ngai, oya zo landa ngana na sabona te, kobosa na te, o sabone, o like, pe o komante. Na yasa ndunda o tina lamba, ya kina mutu asenga kyango o izalaki komanda, komie, asana posa ke al, na lamba ndunda. Oyo, mutu wana bisika o yazali, awo sepela mbingi ya kolanda, o izali ndunda asenga ki. Yope na nosengi eloko te koma, Mama Alpha zali wana na kulamba eloko wana. Antuka merci mingi na bino nyoso obuzo suteni osheni oyo Alpha Kitchen. Nazo senga bino ba merci bisika nyoso bozwani. Yango nazo batango nyoso ke kulamba sila kate. Toba na kukreye biloko na kata ndako eloko msu na tosala te soko moni tozo waka mayele. Landaka andenga na saleli oko sepela. Na biloko oyo soki na no lia ngote antukwa mbali bosa ta olambeli papa au tu na yo penza abike o suse bimeli wapi na antukwa eloko anyoso na kolo bake na lo batang unyoso kwa kolambe sila kate to kontinye to laksa chani o na bana na batu msuba ebite to yebisa bango sango ya Alpha Kitchen bango pe bakota ba yeba mabomba mimi o ezana kata Alpha Kitchen na yamuna zo senga na bino ba merci mingi bobo sana te tango bosa ta la video oyo Bota la pe wa video mususu o ezo leka, ekipe pe zana kishasa, ezo sa biloko. En tout cas, bo continue toujours kota la ba video ya fumbwa, ya mbise, ya taba ya poso. To sala ki ba video eze bele. So ke na kata Alpha Kitchen, ko dekouvri biloko e bele. Ya wana zo senga bino merci na babone nyoso ya Alpha Kitchen. Na open na no babone te, na zo pe sa bino pe kaka apa, merci ya mingi. Me, elo na zo senga ke, bo sabone, bo komante. Et ça la bien mingi. Nazo senga merci na leki na ngai o babengi na kombo ya Jili Nzumba nzambe apambola yo na ba conseil na ba idée oyo sali kopesa. En tout cas nazar reconnaissant yango monike na lobi ke te fona senga merci na makansi na yo penza ozo pesa ba idée na ngwa na bosa ni pete. Nazo senga bana le par la clé batu ba mama bana nyoso mama tata na kata le par la clé na ye moko oya zali mokambi na kata le par la clé nzamba lola amona bino na ba prière na bino na makam nyoso obino boso sala nzambe na ngai akobosa na bino ta mukolo moko te na sengi merci mingi babike merci et si la kata na kotele ma ata nguso nazo tanga dongo ze belé mama mami na Canada do en tout cas merci vraiment Nzamba pambola bino na bakou de fin na bino ndembo so benga nga bozo ko encourager ngai en tout cas na sepeli mingi pa na monike bozana nga pa na kati ya care merci bobo sanate ko s'abonner bobo sanate ko like bobo sanate ba commentaire bobo sanate bino mo boyebi ndene na ute ko lobamba leleki ke na saka kana suki kana kolamba te na zana kati ya fashion Alpha Fashion so ke na Instagram okomona ngai soko buzu monike ozana posa pe akotongisa oluki ngai na kotongela yo pe na ndenge oyo lingi merci tomona na video ya mbala sima bye bye.